Misolelo, tomoni buzo banyoso tosali. Merci mingi ndekonanga Philippe papa. Merci ndekonanga Prince Mudi. Touti kosala vidéo sikoyo me bangunya ya Congo ba recruter vidéo wana na pererere na biso moko pe kaka. Yango ezaki message auto proclamaki pona koya nango mokolo ya lelo. Nalobi ekoleka boete parce que bango ndefo balembanga parce que jamais rien que la vérité yango nazali komema. Merci mingi bozwa penda vidéo tant bozozwa yango bino pe bozo regarder yango de façon que bayi bango lisute parce que message kangi bango penza singa na kingo mboka Congo misolelo tomoni buzo banyoso tosali confiança como é ndekonanga Pita merci mingi ba mama nyonso ba mama Daniela ba mama Madova bozonga parce que tout mes a vraiment moi bouquet makasi mais message alelo na loba qu'il faut eleka bokolula yango lobi bilo bokolula Congo yo bokolula yango bokolula Congo mboka makasi mboka ya bien bonyokola yango puisque eloko ya malamu esenga ke nyokwama Congo eza nkoi ekozonga ndeko nanga Pasteur Eli Odimba jambo les vidéos touti kosala donc esabi ndenge sengi tosala mabiso tozali bato ya kolela te parce que bakoki kokase mutu me bakokase mutu ya mutu te c'est ça tozo refaire montrer bango ke eloko tozali kosala ezali pende eloko ya makila eza eloko fonde te o bo retraité yango boyeba ke eza eloko eza na kati na biso. Voilà mbote na ba papa nyonso boyingani awa. Lelo ezali le 4 janvier 2018. Ezali date moko historique na kati ya mboka na biso. Ezali date oyo bakoko na biso basopaka makila na bango pona bolamu ya mboka wana. Bandeko nanga ezali ba date historique ezali ba date ebele na kati ya Congo. Ndenge pe tokotia le 16 février 1992 ezali date historique na kati ya mboka. Ndenge pe toki kotia le 31 décembre 2017 ezali date historique. Date historique pardon. Ndenge pe tokotia le 19 septembre 2016 ezali pe date historique, c'est-à-dire ce total ba date historique ezali tellement ebelé. Toye kotala pe soulèvement populaire we salamaki kolongwa na macho ezalaki vita bato ya club vita imana o eutaki na ngambo ya Braza et kokoma pe na Congo ekomi échanger pe histoire ezaki pe date historique. Alors sur ça bandeko nanga ba papa ba maman lelo toye tolobela nano mentalité na biso ba congolais tokomi nango wapi. Mentalité ya ba congolais des fois eza mwa mutu passe mingi po toyeba to se identifier biso ba congolais na ba mentalité na biso. Soki totali par rapport ya ba date o ba congolais ba kufi mwana nanga wazana merci mingi na pesi mbote ba congolais ba kufi le 4 janvier o bazo kufa mikolo na mikolo. Soki na tali penza malamu eza lokola conscience ya congolais ezokola mukana penza makasi te. Congolais azokoko miswa vraiment en charge te azoyeba te kaza liboso ya mungunya. Lelo biso bandeko na bino tozokoloba na bakati na ba réseaux sociaux namoni komba o ezongi mwa mukesima parce que tozali batu oyo
tosala mobilisation ya makasi ba 2010 2011 2012 2013 tozalaki na mwa façon moko tobanda osalela bémission na biso mais lelo toye koremarke plus ke kombe ezongi na nsima mingi kombe ezongi na nsima oyo mpo na nini peuple congolais bazokoko se prendre en charge te mpo na nini peuple congolais azokokolongwa na somo te mpo na nini peuple congolais azokokolata kanda te mpo na nini bandeko na nga biyoka bilobaloba eleki biso mingi mentalité ya peuple congolais ezokokochange te mais boyebaka yango ke bangunya oyo bakoteli biso na Congo bazali plus déterminé mpo na lelo bazwa mboka wana c'est-à-dire tokomi devant le fait oyo tozali ke ba-rwandais ba-burundais ugandais na batanzanien bagene wana bakoteli biso na Congo baza koboma sans pitié bango bazali kotala intérêt na bango or biso bakongolais toza nao na ignorance wana ya koyeba ke nzambe akosala nzambe azali suka na bango bakozala mais nzambe akosala wana azali nzambe azali kosalela bango azali nzambe azali kopesa bango souffle de vie azali nzambe azali kopesa bango mayele pe sagesse ya koyeba koextermine biso kongo eza kokoma jenge kongo ezali kokende bandeko na nga nazopesa bino mbote bato bozorejoindre biso so bomoni quelque part tozwi mwa kokoso bosalaka nga quand même mwa signe kongo ezali kodisparaître na carte du monde yango naye kosadresse lelo na bandeko na nga lelo eloko nini oyo ebomi komba oyo bandeko toza na biloko misato ubia mine oyo tobemi komba nakobakisa ya mine siko na video nazongeli toza na première position ezali mampinga deuxième position ezali média troisième position ezali ba église de réveil yo tobengi ba pasteur ya binzambe nzambe quatrième position ba musicien si on a s'adresser le peuple congolais concernant mentalité au bilo boyoka kango na mama na bino Sonia Mbeli bikolo ba benga nga Sonia Mbeli ebende ya moto Sonia Mbeli mukongo nzoko wana zali vraiment incontournable mutu moko ta ko tiko kwesa mutu ya mwasi parce que nous avons aussi un pico. Nous avons mention de la télémie prophétesse Anne-Vie. Nous avons mention de la télémie Maman Daniela, la victorieuse. Nous avons mention de la télémie Madova. Moi, c'est bien la Belgique. Nous avons mention de la télémie Mokilpe, Bazali, comment on a que moi, soit déterminé. Bandeko, médias et bomi, peuple congolais, na niveau Moko Yamakas. Toko lo balelo ba réseau to bandeli na ba site esika wapi Kabila ami participer à fwanji pour na ko déstabiliser combat oyo la plupart na ba site nyonso tozo komona na ba réseaux sociaux awa ezali ba site oyo elobaki ke Kabila dégage soki on a dit bien za ba site patriotique mais ça m'étonnera beaucoup que combat oyo biso tozali ko bunda lelo licho tozali kosala na bino elongo lelo licho wana tozali komona yango ezali ya kolala ole peuple ba se mobiliser peuple ba telema mais biso tozali ya kozonga na sima parce que ba site balingi ngai ngai site na ngai kotaka message boete nga site bo ezali site moko crédible ezali site moko ya respect ezali suko respect wana lelo mboka ke wapi mboka yango bangunya nkongo batindami na kati ya Kongo bangunya ya Kongo batelemeni na kati ya nkitana biso o balingi te Kongo et se libérame alors ngana koloba boye bandeko na nga to mi poser ba question ba site oyo ba congolais bazali nango ebele na kati na ba réseaux sociaux ba site oyo ba congolais ebele bazali kosala nango mosala nini parce que oyo akotisi site na ye alobi ezali site moko patriotique ozali pe libanda ya mboka olobi message wana na kolinga ngo eleka te parce que bakokanga nani site nanga sikobina bosalaki ba site ya business pour traumatiser mitu ya ba congolais pour komonisa ba congolais passe siko biso tanto bando sala bémission o ba opération to ebindako
kaka bandeko na biso basite oyo batelemela biso baémission terre à terre biso tozali bajournaliste te parce que ebele bani baconsidere nga tant que journaliste moko ya TV5 journaliste moko ya France 24 ou bien ye baparent na ye batindaki nga to ye atindaki ngai nakesala carte classe ya journaliste mpona ya kosala ngo mpona mboka non ce n'est pas ça biso tozali bajournaliste oyo tobimi to bachroniqueur to chroniqueuse oyo tobimi mpona kotala mouvement ya mboka ndenge ezali kokende mboka ezo kokende vraiment malamu te ozomona mboka ezo kokende mpenza malamu te mboka ezali komarche mpenza na ndenge esengelami te ozomona alors mboka na biso bakongole bosalaka nga signe soki na omona kokoso ezali soit connexion nakoki kokata me nakozongela message yango ata lobi ozomona voilà naomona bandeko bazokota il faut bosalaka vraiment signe ke bozolanda nga baya kosala biso mama Filemon Kabedi baya kosala biso ndenge basali biso lisusu te c'est-à-dire bakongole basali basite e basite wana Kabila mikotisi na kati ya basite wana lokola Kabila mifandisi na kati ya diaspora lelo mpona kodestabiliser komba ya RDC Congo diaspora ezalaki dernière force oyo ekoki kobalana na kati ya Congo yango moni biso tosala baopération toyebi ndako tosala baémission mpona kosensibiliser peuple lelo bato ebele bazokokondane opposition bozosala appel moko ya marche pacifique bozosala appel moko bakondane mpe bacardinal bozosala appel moko ya marche pacifique peuple wana bazali koboma bango bandeko na nga para moko te na mokili akoki kotinda mwana nekekende na magasin okeiba para moko te na mokili akoki kotinda mwana na ye te kekende osala kindumba oyelanga mbongo ok para te ya kaka mwana na boboto qu'est-ce que je vais dire par là vous pensez que un grand homme lokola Mosengo parce que boni bo considérer batu nyonso ba terroriste ba mercenaire lokola bato bazali ko diriger Congo lelo non Mosengo azali mosali na Nzambe azali muto asa mutu munene tango ya sengi manche pacifique peuple congolais ba vivra ki ba koko ba se libérer ki le 4 janvier 1959 la date ya lelo ba monaka ba koko wana babundaka ndenge nini parce que ça la histoire etikala soki totali ba révolution ezokoleka na bamboka mosusu baninga wana batelemaka na ndenge nini so révolution ngo bilo bolingi na Congo bolingi esalama ndenge nini tout comme président Félix ndenge ye azali wana président Félix akende koyebisa peuple congolais bima na eboka bima na nzungu bima na mbeli non wana eza mosala mama songi ya mbeli wana eza mosala ya mutu yo osali site olingi mikomisi lix na kati ya basite olataka fier mais pendant que mboka ezokokende bajeune rwandais bango na bazokodirige mboka na biso Etienne Tshisekedi wa Mulumba va akufa ayebisaka biso ke tozotraverse Congo na biso moment moko très difficile asalaka déclaration ngo awa na France na kati na Élysée wana ezalaki dernier voyage nakende na Congo ti akei azongi boye akufi bato bazali chargé ya kosala mobilisation wana ezali yo na nga oyo koyebisa peuple congolais ke ntango tobimaka liboso ya bangunya tobimaka liboso ya binemi na biso mpe il faut préparer tobongama peuple congolais to se prendre en charge comment yo koki kofanda boye bamomi mamado azali mama atekaka mapa na kwe na bino bakwe isi batortire ye le même jour wana bamoni yo na butu oke ngangando okemela masanga to changer mentalité kwa bandeko na nga to changer mentalité mboka ezoke malamu te Congo tokomi na jungle esclavagisme tozali to esclavagisme ça c'est la jungle tozali ko traverser mutu akoteli yo na ndako na yo na mupanga mutu akoteli yo na ndako na yo na eloko ya instrument ya mabe yo ozali komona kaka ke wazali ndeko na nga mais ce n'est pas ça. Ce n'est pas ça, mes frères amis, mes frères amis, mes frères sœurs. Congolais faut la mouka. Congolais faut la mouka. Yango ngana eko dénoncer ba site, ya ba collabo. Obo eko freiner tout ma oyo la ba logique la bino. Donc normalement objectif ezala ki to mobiliser peuple.
totelema na peuple elongo toyeba combattre le système oyo message ezala message moko na kati ya basite ok biso tuna bapoliticien te appel à la violence to société civile ezali eloko nga na osala peuple bazo se prendre véritablement en charge dans eloko biso tozali kosala mais ebele oyo kozwa kazaka na yo olati olobi non ngai komba wana ya bote mais yo zo boya violence bato ba kote bino na mboka baza na violence yo zali politicien te yo zali activiste c'est ça eloko nga na koki koloba message na ba ndeko na biso ba pasteur ya réveil tokomi wapi bango tikopesa nga pe nouvelle mosusu oyo echapaki biso na église soki ya pasteur soki kakenza soki kinyanza soki nani wana oza na menace ya mort siko boye ko comprendre que mboka ezali ko traverser moment moko très difficile bosala appel ya nkuku te bobenga bandimi na bino batelema ba se prendre en charge bino moko mpe bozali na kimia te epai bino bozali bapaster moko bamalheureux très très bien filtré bapasteur botala déclaration ya mukuna Véro Bilonda merci ming maman signalé pe bandeko mosusu kuna parce que live photo salaki et beti bango penze chubi bango likonga basali ba télécharger yango mais bozala prudent tant que to sala live boye bosala rabasi de vie ya kolakisa ke tozali na kati ya ligne et bozala vraiment bien beau connecter bato mosusu partout na mokili Bon Zambé, bino bolobi l'église est au milieu du village. Où sont-vous au milieu du village maintenant? Tu es au milieu du village quand? Nathan Mbok les autres la moto. Les lois va jouer nous rendre de Bazali pour diriger Congo. Les lois va jouer nous rendre Bazali na mission na bango ya pour déstabiliser peuple congolais. Bota la ba makambo ba événement salami na kati na ba marche à les 31 oyo. Bota la place au caméra kotaki. Caméra kotaki pour ça la propagande d'ailleurs caméra. Je te dis non. Tu ne passeras jamais caméra. Et on te connaît bien caméra. Aux arabes qui là est peuple congolais. Caméra zali na groupe naye que je félicite en passant maman Marie-Paul Kapinga. Nzamba bona maman Marie-Paul. Asa dans message mon quoi lancer qu'il a fait passer dans radio UDPS. Atika koloba boy. Boye bakango caméra za na groupe na ye ya ba AFDL caméra zali na Robert zali na groupe na ye ya ba comment on appelle ba M23 ba FARDC ba tuwana nyoso batondi na kati ya mboka ba Ruberwa ba Kamere ba Justin Bitakwira comment on appelle tous ces gens ba Jeannette ba Zoé ba tuna kutu bazana ba groupe na bango ba GDO Kyungu wana yebo Kabila pe zali na ba groupe les pa ba mercenaires. Mais force y a peuple congolais et zali population. Ce qui population a battu les mythes se mobiliser tant qu'un seul homme. Batu wana bakokiba. Bekokambwa na mabele ya Congo. Pasteur Mukuna ke kotala Olive Lembe. Aza ko sambela pona Olive Lembe maman nzamba pambolo pona mosala kitoko bozali kosala na mboka. Pasteur. Oui bazo sala mosala kitoko parce que bazo tangisa makila ya peuple congolais. Oyo melaka pona ba succès na yo. Comment peuple congolais photo comme banyama boye na mabele na biso. Vous devez comprendre que Congo est allé traverser un moment très difficile bande konanga. Vous allez comprendre que Congo est allé kende na jenge écoute Congo est allé disparaître la carte du monde. Église est allé pas bateau ba kende rozwa ka refuge. Ce qui tout me koti ba tuna kati ya mboka. Même mutu akimi guerre akenda ka refuge na kati église soit akimi na hôpital. Mais pour tel niveau les loto komi na kati ya Congo na mentalité oya biso et tout me koti biso ti na kati le tonga. Boko yo mukuna po ba kota ba finir ro na bandimi na o nyonso eloko ni nezali mona mobali wana. Kabila za na somo ya peuple congolais te. Kabila tango zo bo ma peuple congolais atiki kotika ordre akimi ya Afrique du Sud. Akimi soka kembo ka mbona na bango Tanzanie. Matika libino ordre na mesa bossa sabango. Je vais vous dire une chose.
Les peuples américains que vous voyez, puisque moi je vis aux États-Unis, les peuples américains, le peuple américain est bien armé. Mais les jeunes congolais, attendez que vidéo, attendez total ce qui même dit son peuple, tout le leader, appelle à la violence et répondra à appel à la violence. Lui, on va se prendre en charge. Donc, maman Mado a koufi, moi, na ya maman Mado, moi, na ya koufi, yo congolais na pourquoi, olobi, bato na ba koufi, ezaki, mukolo na bango, et le ban nango ndeko nanga attaquant de pointe. Ok, il a open bala moko, ok, na nganda pe omeli, parce que mukolo ba congolais ba koufi, boke, ndeki na banganda boke mela masanga. Ça, c'est quelle mentalité, c'est quel pays? C'est-à-dire, ba pasteur, ba mendiant, ba musicien, tina te, mutu moko, mutu azali mutu moko, inconnu na mokili, aya déstabiliser mboka mobimba, y compris na ba, nini complicité, il y a soi-disant ba politiciens congolaises. Si vous avez les 31 oyo, bakena bango perte. Bato bakufa ki le 19 septembre 2016, bakenda ki perte. Bato bakufa ki le 30 décembre 2013, bakenda ki perte. Les 19, les 20 janvier 2015, bakenda kaka perte. Tozala na bolingo kwa badeko. Mentalité badeko na biso ba congolais. Tango moni makila ya ndeko no estengami na se, ezoko na kisake yo faut résister. Parce que l'homme est koko mayo. Bila bolingi cardinal alo banabino nini, mama Pauline na pesi ombo. Yo lingi cardinal Monseigneur tele malo banoni. Alors balonke yo tango zali ko bima, obima na ba char de combat, obima na minduki. Balobi na chaque opération yo sezo sale manakati ya mboka, kabila mesana ko boma congolais. Kabila mesana ko mona peuple congolais lokola nyama. Kabila ndenga za na kati ya Congo, ayaki net na battoir na ye. De kopuka pompe essence. De kotambola na babriquet na kati ya maboko na yo. De kotambola na machette, de kotambola na allumette. De kotambola na canif. Tala ba soda mosusu bazali ko mater peuple congolais. Tala ba soda mosusu nde bazali ko mona sa peuple congolais passi. Osomo na peuple congolais se retrouver devant un soldat. Mais azali ye moko baninga mosusu basi bakimi. Mais bon, on récupérer peu ba jeep, wana ba civil peut ba récupérer comment? Ba civil peut ba récupérer bon il me semble que ba civil ba récupérer peu ba arme peu comment dire ko bête est-ce qu'on bête mundu ke zaka likamo yo civil ko ki ko yekolaté to changer mentalité ba congolais. Mboka ezoko kende biso kaka boye likolo ko zanga ko yeba. Mboka ezali ko kende biso boye likolo ya somo. OK? Na lobeli ba pasteur, na lobeli ba musicien congolais. Ezali soni mingi. C'est-à-dire mboka wana mobimba ezali na leader mokote, to ezali na mutu mokote andimi akende martyr pour na peuple wana bazala sauver. Batu oyo bazako nyokola tala makambo lokola Chibala azali kosala na kati ya Congo. Siège à IDPS wana lelo IDPS azoko bunda ye moko mais lobi toya ko bona ke batu mosusu baye ko bima o biso tozali na kati na IDPS to bunda na IDPS parce que bango bazela ka IDPS soka bundeli bango bayo kabila bango ba partage ya ba poste bande ko langa mate bande ko langa kinga sani bumbu selembao makala Masina Monganyema Boni boyko congolais. Mentalité nini otoza nango na kati ya mboka. Ba musicien na bazo maté bino bazali ba monsieur bokoko pendre. Ba wera wana ba betaka ba concert en plein air. Bokoko bona ke wera zo sakana na peuple congolais, zo ko teka milimo ya peuple congolais. Bo teka wera. Bo kata mutuna Bana wera batambola na Congo. Bana Chibala batambola na Congo. Bana olenga nkoyi bazala kati ya Congo na bazo kende kwenda vutuka. Tokobanga kati wapi bandeko nanga Tokobanga kati wapi Congo ezoko disparaître kaka boye Bolinga cardinal asani
mobilisation et salami oyo tango biso tobimaka na opération to ebindako bino batu ya site bino kabila mutango pesa bino mbongo ba pasteur na batu ya ba site obo déstabiliser combat oyo obo étouffer média oyo pour le peuple congolais ba lekate ndeko nanga tonto Kalanga direct ya Kinshasa bolani boye ndenge nini. C'est-à-dire mboka mobimbezo ko kende nango lokola ba muto moko boye mboka mobimbezali ko kende nango lokola ba nyama moko boye tozali na sens moko ya responsabilité te que peuple congolais a se prendre en charge. Non, babeko. Mentalité to la mukana non esprit parce que Rwandais azali a panzani partout na mokili. Rwandais azali déterminé que yefazwa Congo et fakamba Congo. Toza lelo etumana ba jeune Rwandais. Etienne Tshisekedi doit ba déclarer hein, combat etikali ya ba jeune. Mais maintenant quels sont ces jeunes là? Ba jeune wana bazali wapi? Ba jeune wana ezali ba jeune obozo landa Chibala. Ba jeune obozali obozo landa Vital Kamerhe. Batsengi marche ezali pona mboka totelema na drapeau ya mboka mais kokama botala mais message ça simple ba congolais ezanga mama na bino na koloba te ezanga yi mo sa mpiko na kotelema na koloba te prophétesse Andi Kamera ya na batu na ye na clan na ye groupe na ya ba soda akoti na bango na messe ba meki kokosa bino kosala ma j'ai ya gaz lacrymogène botale pa caméra kota kata mutu boko ya mutu boko akoya kité azana kati marche longwa na ndenge demande ya kata marche et comme oh caméra c'est quoi ça congolais les américains tant basala makambo mboka babimaka na drapeau ya mboka na bango babimaka na drapeau ya mboka na bango. Mais makambo ya Congo o catholique ya bengi esengaki mwana somi nyonso ya mboka akita na drapeau ya RDC Congo. Kokamwa mentalité ya biso ba jeune congolais ba jeune o bazali tozo ko promettre futur ya Congo ya lobby Congo ekotonga bana ba jeune o wapi Sonia Mbedi Congo ekotonga bana ba jeune o wapi. Otala na kati ya marche, na kati ya église, batu mosusu babimi na ba tricot debout congolais, syndicat dokolo soki dokolo. Est-ce que toyelaki makambo wana to toyelaki Congo? Toyelaki propagande, ezalaki élection to toyelaki po to sauver nos mama Congo. Mais je pense que Congolais ont assisté dans sens qui bomo toté. Nulle part dans le monde, na mboko ndenge na fandi bandeko nanga. Natikalo yeba gouverneur ya mboko to fandi na été. Benga américain tout na ye. Gouverneur ya mboko nga o fandi ya été to fandi kombo ne nani. Akoyeb soit donc non, à d'autres non, à s'intéresser na été. Parce que le peuple va vivre bien, à s'intéresser, ça s'appelle la poste à yebate. Mais tout na André qui bouta, même na moi no botami de vous toujours savez qu'André qui bouta. Si vous mboka oh biso to kenda ka to bimela no libanda. Soki même ata cardinal alobaki te bobi ma marche pacifique. Tu de pesto ba parti politique et bengi bino bobi ma marche pacifique. Yo congolais tango zo ma libanda, vous avez conscience que mboko eza ya kokufa. Ba de konanga il n'y a pas longtemps. Il n'y a pas longtemps. Inondation et outi ko salema ya makasi na kati ya RDC Congo. Ya makasi na niveau moko osakana te. Mai balabala mobimba. Rosalie Mbombo le peuple d'abord. Mai na balabala mobimba. Congo mobimba mai. Est-ce que de quoi les koko pesa congolais conscience te ya côté le maké tant basali biso appel. Tokende côté le mapona marche fin mandat ya Kabila. Et quand on a le conscience que tant on a oublié manga pefona bimala liboka na mutu nanga na nzeta liboka Kabila va dire ko ba congolais lelo est ya Congo ne comment déstabiliser Kasai n'en parlons même pas comme on a 100 pour ba kufi ba bere tous les deux Kasai les massacres à Bouddha Congo congolais ko tu ko la musayote congolais tika ki malanda ngulu tika ki mandian
Congolais tika qui mendiant. Kakabino et Katumbia za Nambongwe, Katumbia za Boye, Katumbia za wapi. Infiltré mounene arabe, moi mobile arabe. Ce qui est là, vous avez accusé papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Nazo kwa ngona ba réseaux sociaux na landa émission beaucoup tu kopesa nga kanda. Nazo kala ba réseaux sociaux ba tozo fonga na muloko na bango. Si nous souffrons aujourd'hui, c'est la grâce à famille Tshisekedi, ba bomisi ba congolais mingi, ba salibo. Mais congolais ba ko tromper biso de sous-souté. Tout ça suba na mikete. Tshisekedi a bomisi ba congolais nani. Bande konanga ba diaspora, les vrais congolais, tous s'est identifié. Rwanda kota trop na kati ya Congo, Mupaya kota to, Mali lo bakalingala bien, Ivoirien lo bakalingala bien, Yoruba Nigérien lo bakalingala bien. Rwanda ni koti ça na 4 langues nyonso ya Congo, 4 langues langue nationale. Mission na bango ezali pona ko déstabiliser RDC Congo. Mission na bango ezali pona ko finir biso ba jeune, bango ba remplacer biso. Yango mentalité ezo benga ba Congolais. Tola muka, tozo koma wapi Congolais. Tango Katumbi abimi, Kamitatu abimi, agangi Kabila dégage. Oya lobi Kabila dégage. Kyunga débarre Kabila dégage. Mais non, Tshisekedi doit moulu basala ni. Bilo nyonso bozali pour départ ya Kabila. Sac papa Tshisekedi atika kibiso directement. Kebo kambana bo kende na combat on a grand frère na bilo Félix Tshisekedi. Batouana Karabana Bimisatio Tshisekedi Belo, Azat Tribaliste, Azat Tribal, Azu pouvoir à Pesna Moana Nae, parce que Batunion so Batikali, Bazarana, Batubanyo Kwami, Batubasali Boye, et ça qui déjà ma déclaration avant hier Koufa. Papa Salaki Kinyungu la saline Moussala de Kitoko, Congolais. Papa Sali Moussala Nae, ouais, mon ami na miss. Le quoi la bilan se Moussali pour Kabila dégage. Venez ensemble avec moi. Ngape Tshisekedi Nazali pour Kabila dégage. Toya to sangana Jeval et Jeval est beau rassemblement. Tout d'abord rassemblement c'est quoi? Na makanisio ngana komi koti samuke na makanisia pauvre muwei papa Etienne Tshisekedi. Rassemblement ezali force. Ya ba terre politique ya mboka. C'est-à-dire na kati ya rassemblement tozali na ba homme d'affaires. Na kati ya rassemblement tozali pe na batu o bazali na force armée. Na kati ya rassemblement tozali na batu oyo bazali na makambo ebele. Milliardaire Otobengi anti-milliardaire Katumbi. Asali nini banda kota na kati ya rassemblement. Lelo nazo mona ba déclaration par-ci par-là arabe wa yebi papa ta yebi mama te bato bazo ya kamba ba congolais lelo. Moïse Katumbi arabe traître collabo infiltré. Voilà les mentalités ya ba congolais. Katumbi azali na mbongo, ben communication la Katanga zate, les peuples ne sont pas mobilisés. Votre message à Katumbi le 31 décembre pour Kabila Kini. Mais ngana lobaka makambo esina loba yango. Ngana zongeli émission na ngani ngana salela parce que biso toza ba chroniqueur na ba chroniqueuse, et bo sepeli ko benga biso tolingi yango. Na bima pona mboka, na bima pona mutu te ka ebisanga na bima. Tanga na ebisaka bino ke Katumbi azolite na mutu ya Félix Tshisekedi a finir Félix Tshisekedi. Bon mona kango maseki. J'étais accusé, même j'étais même attaqué par bandeko na biso mosusu bazali ba Tshisekediste. Bozo na barchi ba vidéo nanga makamunyo songa na lodo ezo salema lelo e pa Katumbi c'est salema. Batu nyonso bazo finga Félix Tshisekedi na ba réseaux sociaux ezali batu ya Katumbi. La plupart baza batu ya Katumbi na batu ya Kamere. Yo mutobenga kechi lobo ke dans la chambre ne kusani. États-Unis zamboka satellite. États-Unis zamboka munene. Tango yozo ka sake quartier ana Kongola fanda te me Kongola zali amona rapé makambo ezali koleka. Bobo sakana nanai. Félix Tshisekedi aye awa na année passée aux États-Unis. Katumbi a utilisé spécialiste na yo empoisonné Francis Kalombo. Ba piéger Félix Tshisekedi ba poisonné. Tant to lobaka ngai mama sonya mbeli na sala ka mosala ya mboka. Bila ba sango na sala ka maseki. Katumbi mission na yeti ba koti ndenge ba finir papa Tshisekedi mission na yesa quoi finir Félix Tshisekedi si de l'autre Félix Tshisekedi azama danger. Yo mutoko tele mo finga Félix Tshisekedi.
risque Félix Tshisekedi auti ko risquer na parquet kuna na matete wana yo risquer yango bati bala oyo batuchi oyo bakota na kati ya baluba bandakala bafandi na kati ya Congo ba congolais na ba Valentin Bubaki wana ba Eva bazali ba tous ces rwandais là ba bitakwira ba ko sakana na nation congolaise mingi. Mais telle n'est pas une mentalité ya biso ba congolais. On est tout se ressaisir. To fanda to tala moto ezoko pela wapi mboka ezoko kende boye ndenge nini mboka ezali ko disparaître boye biso ndenge nini. Mais to fanda ba divergence ezangitina to fanda ba divergence ezangitina ba makamba pamba na kati na ba réseaux sociaux et vous vous amusez. Vous pensez que Rwanda est na mboka na yo kwa sexao Rwanda est pour boto la biso mboka congolais ozolanda nga vidéo oyo bande konanga étudiant ba maman ya Zando ba maman ya Gambela ba maman 51 partout congolais pa ya zali na monde mobimba ba en Afrique du Sud Rwanda est pour boto la biso mboka ba est pour boto la biso mboka congolais la muka na mentalité na yo N'y part na monde la kati na Tonga bakoti ko côté la jamais bato bakoti na kati Tonga et Tonga ezali refuge keto bwa kangunda yebisa mundele yo kima kindenge ni toko saka mindele na kenda ki refuge na église boy na bando lala mundele ebyango ke église ezali epai mutu akendo pem saka mutu na ye soki empake yo me koti na kati ya mboka bilo ba papa bo fadi na kati ya diaspora. Ce qui n'a pas dit pour attaquer les médias, je regrette beaucoup, plus encore beaucoup. Mais vous savez que c'est une zonga. Vous comprenez que zone sur la émission là. Na kozonga souci maté parce que ngana kotika place na kaberete. Ngana kotika place na katumbité. Katumbi lobi le rassemblement ça la faiblesse. Qui a créé faiblesse toi dans la carte rassemblement Katumbi? Bande konyo se bozo kota na ko pesa nombo. N'a ya créé faiblesse pour la carte de rassemblement. Oh! Donc, vous avez consacré dans le peuple congolais. Quand tu as consacré dans le peuple congolais, on a carte de diaspora. Tu as un politicien, tu as un activiste. Tu as un combat. Oh, non, c'est un moyen de m'abeiller. Tu as un bête dans la porte. Tu as un bête dans ma sas. Tu as un kabila 5 millions de bêtes dans ma sas. Tu as un bête dans ma sas pour nous connaître. Quand tu as tellement mauvais dans l'ivoire saranaté. Na ebisa bino batu to bozo komona na usikolo bango sikoyo batu to bozo komona bazo ko finga Félix Tshisekedi na carte na réseaux sociaux bazali batu ya Katumbi. Vous remarquerez même ma belle siko marcho ya ba chrétien oye le qui de l'eau le 31 o bandi ko na biso ba kufi ya moins 3 ou 4 jours passés et ça problème à Félix Nkamoni. Donc si vous voulez vous engager dans la politique à Congo Félix Tshisekedi a sala na carte ya politique à Congo te. Il y a continué nouveaux politiciens. Azali peut komeka à se positionner. Nous avons condamné nani. Félix Ndem Takotsa ki Katumbi na kati ya Congo. Caméra posa ka bino question. C'est aujourd'hui nga bino boyebi ke nga caméra nazali rwandais. Mais la sali na ba poste clé na kati ya mboka. Tango ka caméra bando sala na kati ya Congo. Biso ba congolais ba papa na biso ba fanda kawati. Bazalaka place nini pour battre. Merci beaucoup mon grand frère Moigny Mwanza. Mobutu a travaillé plus la déstabilisation ya RDC Congo. Mobutu a saboté la nationalité congolaise. Mobutu pour se maintenir dans le pouvoir, abandonne ce qu'on occupe de la nationalité de la clan et comment tu as saboté Mboka Oyo. Conséquence, il y a politique, il y a Mobutu. Après moi, le Congo sera de lui. Deli Jamot, vous allez vivre. Deli Jamot, vous allez vivre. Corruption, il y a des musiciens. Oh, vous allez corrompre. Est-ce que vous allez corrompre les musiciens de l'eau Congo? Est-ce que les musiciens de l'eau de Bakomi Kobenga Bango na Kawele, ceux qui na Kingakat, qui ne corrompre les Bango? Et ça, c'est une stratégie à la Deuxième République. Bazali qui étouffer ba musicien ba telemela bango pe ba boma bango ba passer ba telemela ka ba mouvancier wana ba boma pe bango.
Bande Kolanga, l'air est grave. Tout se ressaisir, va Congolais, tout changer mentalité. Na Sekiming, Ndegonanga Bruno, Bruno Chamala, na Pesumbo. Roger Massama, na Pesumbo. Ça fait très mal, ça fait honte. Tshisekedi wa Mulumba, famille Tshisekedi, ceux qui Congolais les a déstabilisés, et sa famille Tshisekedi. Ceux qui Congolais les a déstabilisés, Tshisekedi Moutouate qui Congo. La biso ba Congolais, toi ba ko se identifier. Na lo bien bien. Biso ba Congolais, toi miye banano bien. On m'a dit ba jeune Rwandais oyo, ba ye ko sakanande na peuple congolais. Omaninga na ko yebisa bino makambo ezali vérité. Makambo ezali vérité na ndenge ya kusakana te. Ezana mutu moko te ya Maniema, mutu moko te ya Kivu, Goma. Bandeko nyonso bomona kana Congo wana, ba Maniema, ba Goma, ba Sud Kivu, ba nini. Baboya Tshisekedi wa Mulumba te. Soko bozali na video, o Tshisekedi wa Mulumba sali tourner na ye. Na kati ya bamboka wana to bakatanga, baboya kenye libanga bato wana baboye. Nanzibité. To fandra na bandeko na biso ya Est. To fandra na bandeko na biso ba Swahili. Et puis so Tshisekedi azali aimé na kati ya Congo. Comme wana Tshisekedi azali mingi na bandeko na biso ya Est. Soko moni mutu moko ya Est aye ko yebisa bino Tshisekedi abomi Congo. Tshisekedi azali tribal, bazana tribalisme baluba, bo identifier mutu wana malamu. Média azali congolais, c'est là où nga maman soya mbi. Nazali ko condamner média congolaise. On m'a dit pas vidéo mosusu, on m'a dit pas message mosusu. Ça ne va pas la peine même ya konekisanga na net. Parce que to uti ndenge toza boya, biso nde tozo la tabo biso ba congolais normalement il fait toza la na noir. To uti na matanga ba makila ya bato eza na se. Bato wana to yebi neni ba kokundela bango te congolais. To yebi te ba kokundela bato wana te. Comme ça ba okende kokunda bango na ba cercueil moko inconnu, ba destination inconnue. Ma force commune est bien na kati ya Congo. Événement où tu constate ba bengani ba congolais na comment na Congo Brazzaville. Et c'est événement moko ya makas. OK? Et c'est événement moko ya makas. Mais pour moi na un terre à terre moko boye Rwandais moko boye aleki na média ba congolais ayeb se bino ke bino ba congolais bino ba bo zali ba tribalisme. Tu sais que nous babomi si batou. Si tant que nous sommes, est-ce que nous les Congolais nous sommes tout d'abord les idiots? Tout ça va idiot. Tu sais que dans la licence ni na sommet la arme. Et ça l'idée. Bon puis ça dit son licence de compagnie et sommet la tu sais que arme. Et par contre tu sais que doit mulumba avec qui si peuple congolais le légalité n'a pas que revendiquer droit naïe. Si ce n'était pas tu sais que du Mobutu allait rester éternellement na mboka. Mobutu allait rester éternel na kati mboka wana. Mobutu a dit empereur, a n'importe quoi. Tu sais que d'ailleurs c'est non, Mboka est côté boyete. Mboka il faut tout qu'il y ait la boye. Peuple bon la mouka, Mboka est qui malade. Ma belle tu sais que d'ailleurs saluan. Soit tu sais que d'ailleurs tindi maman Sonia Mbeli, bima tellement on se prendre en charge. Datindi atindi yende mutu atindi Sonia Mbeli a dit mutu qui a bomi congolais. Bande konanga mibali na ko benga mibali ya Congo. Mibali baza mitum koi. Congolais sali mutum koi. Bate kona biso à est on a fait ça tout à la bango bazaka pe bat kitoko mingi. O mana mutum moko boye est lokola kadogo moko boye ami kotisa na kati na bino afandi pona ko créer kaka moi bêtise moko boye lekela batu na réseau oyo. Est-ce que zali ta o muto ko pesa message wana. Bande kona biso ya basit ngai na bisaka bino. L'émission na nga ngana ko tiko yamba muto ko loba bêtise te ngana mo nkeza bêtise parce que censure te fait ça na émission. Donc on a des musiciens, ma soeur Daniela Sainte à la Victorieuse censure fait ça na émission. Pour le la musique peut censurer ezalaka, na bakat na média peut censure fait ça. Et ça ba message mosu c'est ça ngo tina te ya kolekisa yango. Tout d'abord, bino bo mi bengi ba journaliste professionnel. Biso ba chroniqueur na ba chroniqueuse. Ngai avana ya ba mutu na média na ngai fona ebele ko nini ya kuluba. Je condamne vous ba pia ba site. Na zolo ko condamner bino bande ko na biso ya média, bino bande ko na biso ya ba réseaux sociaux na condamner bino totalement. Parce que na ko ya na mutu ngulu bo ete pa ya ko passer message ko bebisa ba moral. Ba tu ya Kivu ba ina Tshisekedi wa mulu. Mais non, ba kwande ba bota misima wana.
Les Rwandais, la plupart des Rwandais, batamaki na combat ya Apareko. La déclaration président Apareko, papa Rwanda ou Chikoloba, Rwandais va comprendre que ça est la place à remis batamate. Mais il faut créer encore d'autres désordres. Oh, et comme ma bango li sous la position ni bango va refonder là. Voilà mon esprit congolais. Tous allez infiltrer. Tous allez entourer la batumabe. Liwa isa la kati na biso congolais. La minute où ils ont mouluba moko te po ezali na mwana moko ya STT. Vous imaginez la passion batu ya ST ba moni des années. Ba jeune ya goma o ba telemi wana. Ba lobi to boy tu na kukatala we Kabila wende kwa ku Rwanda. Ba jeune ba boy Kabila ba jeune ya bakasa ba telemi ba telemi ba finga komba Félix ya Tshisekedi wa mulu ba to ba finga Félix Tshisekedi. To ba finga Cardinal Mosem. Ce n'est pas vrai, identifiez-nous les Congolais. Toi c'est identifié. Biso to fani na bamboka ba Nigérien. Na lo bakalanga ba Nigérien. Lelo na ko se déguiser pe na kata ba Nigérien na bimi. Na za mwana mboka wana. Avec langue na koki ko sala, nyos koki ko sala. Mais ce que Nigérien ko yeba ngala ba dilembo na nga. Awoyeba o za bi to mboka na biso te. La simbo sini boezo la que soit même l'accent. Ba de ko na biso ya ba réseaux sociaux, ba to na biso ya ba site. To sala ba émission mosusu te pour na sentiment ya ko sala pour ba ba nombre ba view te. Tozali na liwa eza na kati ya mboka. Marie-Paul Kapinga, ma sœur na Belgique, la combattante, na salué une fois encore, même 1000 fois na salué yo. Azaka na banalise kitoko. Caméra za na groupe na ya ba soda parce que Kabila na minute tozo kende o tozo lo babwe. Kabila o diriger sous Congo te. Makambo zo salema na Congo, salama o zo salema pour le moment, ya moi salama na deuxième république. Mobutu si asilaki basi ba faiblir Mobutu. Mais Ngwanda na ba clan na bango ya bangwanji na ba nini wana ba bando diriger Congo. Clan wana nyonso baninga ki papa Mobutu soit disant bangwanji so pe baza ba soudanais ba uta pe ba mboka nini wana. Ba ko diriger Congo. Mais tant ba bando diriger Congo, balobaki mulu ba oya kolekate. Malheur ya Ngwanda tant va diriger Congo pendant 6 mois de balobaka. Ngana ko ils a plus que 6 mois. A Sedaki Congo na Museveni, na Paul Kagame. Congo est comme un niveau comme de l'eau. Si nous sommes déstabilisés aujourd'hui, c'est la deuxième république. Message Mobutu appelle ça que après moi, délige, Congo est dans un délige, c'est ça la délige que nous passons. Mais faut que nous tonga bateau ya arche de Noé. Et le banango de Konanga Gary, ambassadeur que j'ai sali en passant, mon sali nanzambe, véritablement mon sali nanzambe. Mbote kuna passer Kaninda. Tout ça le danger, bah de Konanga. La fois passée, pour moi, on a les réseaux sociaux. On a les qui passent. On a les qui passent. Moi, qui cause à la déstabiliser le niveau boété. Ni côté à bas musicien, ni côté à bas pasteur, ni côté à bas peuple, ni côté à bas politicien. Bakatumbi yaki na mission na yé. Ngana zo koloba tous les katumbistes. Moi, je cherche. Et j'ai les preuves. On va la koyeb sabino que la mikolo koya. Boko kokangate. Katumbi a déclaré faiblesse, il y a rassemblement. Mais c'est lui qui a créé ça. Un voleur. Arabe Moko Boyo, Kotina Katia Mboka, Batoya, au Sakanada. Vous voulez prendre les Congolais, tant que banane. On nous impose. Notre frère vient de déclarer ça, Félix Tshisekedi. On nous impose. Demandez-vous pourquoi Niki allait faire na Congo, Abenga Kaka opposa ya Kamere Ndefa Kutarada Félix. Vous ne trouvez pas qu'il y a quelque chose caché là derrière? Vous avez la peau d'animi, bande konanga. N'a pas chité la vidéo d'anga. N'a pas chité la malobananga. Oh, bah, mais c'est là pour télécharger ma vidéo. Vous télécharger à nous. Mais vous comparez au Bolibi. Là, on a un zéro, on a celui qui s'est mis. On a observé que Ngaï n'a pas moutou. C'est la tête. C'est ma tête qui fonctionne. Et ça, moutou. Dès la salle analyse, vous voyez, la salle a voté na papier na yena noté. Na papier tant sur la route chaka ba référence que comme vous voyez échappé ngati. La salle analyse na mutu na la. Bon casser na mais bon casser niveau mutu na ngati. Katumbi
multimillionnaire quand botu na ba mbongo katumba ozwa wana katumba sala musali na bando zwa mosala ni na ba depenantu andima na Congo ya munyato toi la déclaration ya ba kamitatu papa a travaillé ma bête Olivier Kamitatu muyibi voleur ba malheureux ba ma fière moroboy ba mesala ko travailler pour ma déstabilisation à RDC Congo mais cette fois-ci vous ne passerez jamais dans sa face na bino na expliquer dans sa face na bino bon les katé OK et tout ça là non na moi système ya ko condamner ba média o ezoko ya mabatu wana na mona ki tout Rwandais o ya Vital Kamera que donc comparer na coopérer dans le département département d'État aux États-Unis comme ça bazo c'est na carte ya rassemblement comme le kola mboa bilobela moko bezanga tina mutu moko bo sans oza kutu mutu moko bo na éviter yo caméra yo na ebioté na éviter na ko définir yo mutu moko bo sans nationalité tu n'as pas même honte ya kubibera que yo zali homme moko crédible yo zali homme crédible yo ko fonder nationalité na carte ya mboka ya ba tu n'as pas honte yo zali crédibilité no eza na nini yo ozoko wanga na mboka ya bakoko na yo caméra on y a un nouveau va pas mal les réseaux sociaux yo message ni repesa na ba congolais yo muyibi ça fait yo caméra yo bitakwira yango tsela na obenga ba congolais na takanda na esprit ya kanda na kati da yo na lo baki vidéo ya lelo kozala mundai kaka na minute na salela ki vidéo na yango pe na kosilisa la ngolelo la takanda congolais caméra lingi ko komi moni samingi la katikati ya ba congolais alingi ko dondo azonyeli na ba makelele na imiti na kati ya ba réseaux sociaux congolais somba ba kanif azali mutu aleli lokumu tango zo sala ka ba meeting président chubi ya na mutonga wana kufi bo ba doko boma ba Rwanda bozo bona ba bilongi mlayi wana bato bazanga singa tena bisengi manga na za inat congolais opération to ebinda ko boyebi ne ya usala wote baningo bakufi bakena bango kaka perce boy dans le vide congolais kufi akene kaka mai boy congolais mais bon la takanda bande kolanga posa la quand même moi batu il faut savoir se prendre en charge il faut savoir kolamuka mboka ezali na moto mboka ezali na danger tozali kokufa tozosila likola logique na bino batu ya réseaux sociaux likola logique na bino ba pasteur likola logique na bino ki mandatité na bino ba musicien mboka ezoko kende boyi dans ce ici la point ya ba militaire congolais armée congolaise bande konanga ba police bande konanga ba commando bande konanga sorte nyoso ya ba congolais o bozali bosali armée na kati ya mboka. C'est vrai que Mobutu a saboté bino na tamorubu. Sabotage ya armée congolaise, papa Etienne a déclaré qu'il y a ça fait 50 ans que nous avons une armée nationale. Et ça n'est pas ce que nous avons na bakati ya mboka. Boyebi tango Mobutu abando kabola bitati ya ba Thompson na kati ya mboka pona ba militaire na ba kopo ya loso ba sakombi ya madesu. Et ont déjà déstabilisation il y a armée na biso ba tebele ba comprendre que le quoi na ti de ko la bino à moi si hein un jour bobé nga prophétesse na e ba kasser na moko ya lela to bando fanda na e c'est que au moni bilo ko Mobutu azo sala ba bando bo mamboko ba jeune mingi ba soda mingi ba kantia twana ba soda ya ba DSP ya ba seta ya ba nini ba koma iko benga bande ko na bango ba kota na kati ya camp bazwaka ba bitatia Thompson wana juste à l'atika tenue militaire à côté pe na kombo ya frère na ye mais bazaki ba civil sans wana Mobutu pe bando recruter ba civil mosusu soko latisa bango ba tenue militaire pour na ko déstabiliser ba congolais tango ay ko créer pe ba groupe oyo ya ba comment on appelle ba bureau de ba garde civile au besoin ba odombo ba fanya kati ya ce sont les violeurs hein so tali garçon na otalier so kutana kine na butu na kwa ya gambela wana ko tiko bikisa ote na kwa moko do so za infraction ya uleka o parce que loko le bisaka yepe motema ne wana eza mabepe mingi makila ba congolais ba seme et le quoi ne créer déstabilisation ya armée et n'oublions pas Mobutu tango amoni pe ke Congo etelemeli makasi
Congolais balamuki makasi. Mobutu akomi ko recruter ba officier na biso ya milliers ba généraux ba colonel fou wana banani. Ale atinge mutation na Kisangani. Atinge mutation wapi na Lubumbashi. Atinge wapi na Kalemi, wapi na Bandundu na Équateur. Na katikati wana babomi ye batie na mai. Ezaki déstabilisation ya armée. Mais c'est vrai, surtout ça, je ne pense pas que basila pe bangonos. Tozana ba officier o bazana kati ya mboka wana. Oto bengi ba vétérans. Les vétérans, ce sont les batou oyo, bazali batou ba travailler pour na mboka. Bazana expérience ya mboka. Ba yebi mboka malamu. Bozangi te bozali. Bosusu pe bozali banda ya mboka awa. Na bande ko na biso ya mampinga, nga na potana na bino mingi, mais lelo na yeko potana na bino te. Na ino na respect parce que na tche numéro na nga wana. La bengi bande ko mampinga bo benga nga. Boko mona nga kaka boy, mais tant na sala mosala histoire makasi. Ya cessé ya beaucoup trop ko kondimate. Parce que ben faut nga na obimisa bino te katumbi ya ngaki a utiliser Francis Kalombo même na mariage ya mwana na en États-Unis. Pour na empoisonner Félix Tshisekedi des amas sécurité des solo vrai dans un bête. C'est mauvais messieurs. OK. Alors tous on a makambo bampinga. Congo et bimi sambongo. Congo est bino na ba formation militaire na ba Israël na ba mboka minene. Ba mosusu pe boya même awa na ba États-Unis bozali pona ko sauver nation wana. Congo atangisa bino. Lelo botala Congo oyo e komisa yo na bipa yo komi wana na ba pete belé ozana ngona kati ya mapeka na yo. Bon répondre Congo na nini? Bo abandonner peuple congolais pourquoi? Bande konanga ya mampinga ba soda ya Congo. Ngande kona bino mwasi na yeko belela bino bobima. Bozali belé na kati ya mboka wana. Baboma bino na yebi. Bokufa banzala to yebi. Mais vous avez l'expérience ya mboka. Par rapport ya ba soda o bozo komona wana ba civil congolais o balati bango teni. Respect na biso bande kona bino ya basi esili. Bazo kokotisa biso misapiti na ba sous-vêtements, mama mukolo. Bazo kokotisa mama mukolo misapiti na kati ya ba soutien na ye. Botala ndenge ba maté biso, botala ndenge ba maltraité congolais. Est-ce que vous pensez ba mercenaires au Kabila recrutaka ba yebi Congo wana malamu? To ba yebi Kinshasa wana malamu. Za ba mercenaires wana tia bango kaka na commune ya Kisensu. Ayebi Kisensu point. Mais yo officier militaire oyebi mboka na yo. Eza lokola ba soda ba policier ya mboko biso to fandi. Ayebi ke soki mutu akimi to mona bande balandana na bambo na bana na bango ya mboka wa. Mutu akimi akoti na tunnel wana ya ko bibila na tunnel bo ya kangi. Makambo ezo le kanakati ya mboka. Un militaire bien formé. Beaucoup recrute. Beaucoup boto la paix jeep wana masolo peut changer. Vous avez belé. Même ba major pika wana vous avez na États-Unis. Vous avez la formation militaire na kati ya bamboka. Même expérience kaka pamba esika yozali. Opesa lité même na ba sodo bazana kati keno na kati ya mboka Congo ko simba koto simbi koto. Parce que la plupart beaucoup de gens plairent. Tout le Kamboga a Minduki. Moi, à Minduki, on a eu comme Kango Yanni. Mais Kabila fait un grand don à Congo. Kabila sali ni Kabo, même ni Kabo, les autres bon, mais la biso les lots. Bibundelo, ils ont la carte en boc, ils ont bibundeli. La biso, ils ont don à pays. Essentiel que tous à la carte en militaire, mon commando, mon bien formé. Minduki, on a tout besoin yango. Vous savez, on est dans les réseaux sociaux. Tous à la bilo kwa koliate. Mais comment? Ba magasin on la kati ya zando wana. Da ba gambela na ba zigita o ba Nigeria ba nanyo na ba soko teka. Est-ce que tu ko buka ba magasin wana te ba maman muso ba sala farine ba muso ba sala to sala soulèvement populaire. Jusqu'à quand Congolais il faut te comme na point to comme nango. Jusqu'à quand Congo ils ont disparaître biso boye. Congo ils ont disparaître. Congo ils ont disparaître na carte du monde ba de comme là la besoin monate. Les officiers militaires, soyez quand même reconnaissants. Bon, la mukabo tia peuple maboko. Bon, tel niveau to comme les bandes konanga. Si la carte ne tonga, sans se faire panier par la mort.
Ne cherchons pas d'abord à nous condamner. Parce que Tshisekedi, à ça dit rassemblement, Tshisekedi, là ce sont des distractions. Tshisekedi ne plus, Tshisekedi est mort. Cherchez maintenant à avancer, toi qui es des bossons. Bosso Tshisekedi a commis les erreurs. Toi qui es dans la mousse dans cercle, quoi, on s'est beré, toi qui chose que toi avancer. Bota la Rwandais de Baoussa dans la Congolais, un tout timor ou la mouche des carans à Tongo Boye, Tshisekedi a Boma Patrice Emery Lumumba. Mais ba Belge, bango mo bazo reconnaître. Lumumba de bango baboma ye bango moko. Tshisekedi nga boma Lumumba azalaka nani à l'époque. La force ni Tshisekedi azalaki nango. Vous pensez que bato bazo kokufa na Congo ezali nani? Ezali ba ministre. Non, c'est yé moko Kabila mutozo kopesa oh. Force ni Tshisekedi azalaki nango boma Lumumba. Identifiez-nous, bandeko. Oui, ezali moment te mutoko ya recréer des ordres. Ngana so senga na ba Congolais ya boanya et pas bilo bozali bozolanda life oh bolanda kanga bandeko bofanda sko bofanda conscience bomana sko combien ba Rwandais bazo sakana na ba Congolais tozana makile zo tangana se mutu mo ya bibeli bilo na réseaux sociaux ke ngape na zo sala tribalisme et lelo na koyebisa batu na ya est kuna balo nani ya biso ke batu ya est ba ina famille Tshisekedi si lelo Tshisekedi ya kufi lelo mama Martha kele na okuna to mwana moko papa Tshisekedi akende kuna na kombo na kasha Tshisekedi so ba ko ya maete bandeko bola mukala batuchi o bakotela biso na kati ya Congo bola mukala ba ngunya ya Congo Katumbi ezali rôle azoko jouer na biso que Moïse Katumbi azoko pesa mbongo batu nyonso bino bomona ka bafinga Félix Tshisekedi ils sont payés nazana mutu boko ba betelinga lisolo azoka 400 €. Mais na mikolo boya na yo tande na ba réseaux sociaux parce que azana ni para okenganga ngana libende ya moto na libende ya moto 400 € pour la déstabilisation. Il y a Félix Tshisekedi. La mettre là le solo la vidéo monsieur Babi Rwandais baye refuge. La Katia apparaît ko. Mais déclaration Rwanda nzamba Congo côté na mnoko Rwanda eko cha kotanda maboko na opposition. Et qui misi ba Rwandais. Et ça qui ba maîtrise. Baleki ba réseaux sociaux balobi Rwanda cause visa da sali wena otala nga bitala ba tucho de basara na ba Congolais parce que Congolais lié bakati Congolais dit que c'est identifié te Congolais ka soka fanda zoma na kaka mutuana za Congolais mutuana za libo mutuana za bo non so mutuana ba chilu ba bia za Congolais asaka Congolais te ngana lo balanga ya ba Nigeria eza bana biso ba Congolais so zo lo balanga ba Nigeria to ba no to bote États-Unis o lo balanga ba Américain o kana bilona mais on a droit à faire ça, on a mis sous les 4 États-Unis. Tout la mukabandi kunanga. Na ebike, tous ali ebele na minichulu. Lelo na yaki pona luba parce que ngana une émission na la. Nazali occupé sous site té. To s'abonner na télé maindo mais na YouTube. Ba vidéo ba muleka wana juste ya mobilisation ou sensibilisation des motu ko benga. Pour le peuple wana batelema. Cardinal Mosengo quoi ça peuple congolais te ke bima na balabala bima na libélé non peuple congolais mo des foyers baké babokinabe basala kinini batinésia basala kinini peuple mo bimba mboki komi mai na mai solo na solo bozola mukakate bofanya bino kaka syndicat dokolo bosandi boye o Katumbi bofandi boye o Kamere boniko botala makamwe leki na Notre-Dame no leki na kati église o Kabila kende Kamera kende Kamera bandolo kanzela kota mais na biso ko kota te kabero yebinga bien oyebi ko pesa ba mbongo pe na mutu na nga po ba déstabiliser nga mais cette fois-ci nous allons travailler na kati ya réseau na nga Kamera ko kato ko le kapete ana diaspora peko mutu ko chambu tu po na Kamera ayeba ka mutu nga pe na ko chambu tu po na yi bobenga ngem poli po na Congo bobenga nga terre po na Congo j'accepte et j'assume on na on mais Kamera on le kate ko se tromper te que yo on a remplacé à Kabila, qu'on s'est trompé dans la table pour le monter. Yoka Tumbi, qu'on s'est trompé à noter. Au moins, les ans l'histoire là-bas. L'histoire, là, on peut être au Mboka Wana. Fiungu, bon, c'est trompé raté, Olivier Kabitat. Bon, c'est trompé raté. Ba Tchor, Bandoki, Ba Diable, Ba Satan. Boya qui vraiment n'a qu'à Touma Oyo, pour voir ça la mission na bilo bobo mi sa peuple congolais. Bobo ma Félix Tshisekedi menza moi battre la cahier Bruno Chibala Tuchi
yo tucho ya Bruno Tshibala okota na Congo kala oye ba lingala tu ba Valentin Mubaki wana ba Eva Bazaiba, vous êtes des Rwandais, je vous dénonce, vous êtes des Rwandais les Tutsi, les Miliotiques. Vous allez finir dans mboka wana ba l'opération pe bindako bolamuka babomi mama ya quartier on la fande ke na nganda mais yo mona bana Tshibala te Tshibala tamola na bana ne partout dans moi sinai mais récupérer moi na Tshibala bo violer pe bo tchai bitonga pe kuna na se ale kanae boyebi bandako na bango te ba congolais bona de ba nyama wana bobo mabango to comme na moment un temps pour dent bazoko boma biso mboka ezoko kende tozana policité ba militaire na bengi bino lelo na yeko benga bino na sengi ba militaire ba officier congolais onwe futi bino mbongo pour libérer Congo Congo etangisi bino Congo esalisi bino formation militaire ba commando bien formé na kati ya mboka wana bozali boza pe na kati ya Congo boza mona ndenge bazali kosilisa biso bandeko na nga yo senga mbongo osomba minduki osomba wapi kamwa oyo ce qui est Emmanuel Kabila ba congolais bokeba tous ces gens là vous monnaie que vous regardez là so vous monnaie là na kota pe na balingala vous monnaie na vous regardez vous taillez la wana ce qui est Etienne Kabila wana morphologie na eza bino ba congolais kamwa Emmanuel Kabila wana kazaka congolais kauchi wat kishi kauchi wat ezali stratégie na bango anga na obwa kambela diaspora mo maboyo kapona mona ki akota ki na life mo na kota ki ba benga epo bosala ba stratégie mais bokeba bango bazali wana ba Rwanda ba kota ka bongo bozo sala na bango stratégie mais bazo ko teka bino plan non sezo ko beba ba ko se identifier ba se focaliser les missions changement de mentalité bokoye ba Rwanda wana malamu Rwanda zali mutu oyo ayaka na pété Rwanda se déguisaka parmi ba congolais pe baza trop malin ayaka na respect ayaka de semo mais azoko zo bon la plan non se ko tracer tant vous ko kende boy pa et RVC donc la tout ya moi no ya ko sera na bino souscrivant Christian Malanda un sans papier mo boy na kati États-Unis merci mingi maître Dona Komo Sutisa ya kotsala biso biso salela ki biso wana ayebi ata ko beta munduki te un pilote bo boye ya balabala ba congolais ba komi traumatisé nani Christian Malanda Christian Boye so malanga so malanga ba kombo ango potala morphologie à garçon wana potala ekakabo il est congolais en quoi et là on dit faut s'attendre na garçon wana que c'est un sujet congolais congolais ça va bon Congolais za mutu koyi boyo kana yebisa bino Congolais za mutu koyi OK so doit ba Congolais lo lenge na biso ba Congolais ya kotala ngo lo lenge mo na ba noir américain vous verrez que soit un noir américain zo bozo tala wazali lokola Jean-Marc Mukulumpa wazali lokola Roger Massamba wazali kuna lokola nani lokola Papi Bisikita ce sont les Congolais les noirs américains OK Kamilioti ko ya Christian Malanga oazo sakana soki Malanda sans papier mo aux États-Unis mais surtout vous les gens de Belgique obo yamba kabiyamba bino batu ya comment on appelle batu à Paris bamboka na mibale bo déstabiliser pe Congo na biyamba mingi ezaka mutu ayele bino na munduki mbala moko bokei ba secret nyonso ya koma papa félicitations encore papa to lekaki na ye na life dernièrement et pas un de biso Jimmy Kongo na pesa mbote na leka albito sala kat plan ya makambo Congo 2 personnes 3 personnes to yeba ko se identifier ba makambo oyo yeketo e groupe to loué ba sal wana to boy yango parce que cop na minute ezo fongwama cop wana muto azo fongola eza Moïse Katumbi eza kamitatu eza kamere o ba boni penda que Congo est comme par terre ba déstabiliser Félix Tshisekedi bo ko kate parce que ba Félix Tshisekedi basé belé OK na yo muto ni créer polémique que baluba ya biso que baluba non baluba bato liboso non basa sima Félix Tshisekedi bato azo soutenir le combat UDPS ya baluba ça non biso baluba parce que la cherté bien ordonnée commence par soi-même
Ngana ko ke no soutenir na mutu abandu dute ça que na soutenir o yanga yandako. C'est clair. Mundela ko ke soutenir moi na mutu bo soutenir ça que soutenir moi no yayete. Ezali clair ko kana oyebisa o. Bandu ba tuna tozali sima Félix Tshisekedi. Et ce qu'on longoni bandu tout ya Kisangani Kivu Manyema. Bao bazali kolela lelo bazali ba réfugié na kati ya mboko na bango bozoko bomba ba congolais pour remplacer ba Tutsi. Ba na Manyema tout bazali sima Félix Tshisekedi pe bazali sima famille Tshisekedi. Biso tozala bokabwa ya bande kona biso a est. O ba maloba to mozo ba double langage o ngana zali mwana est. Nga faut na créer boye, il faut na créer tribalisme tout yo Rwandais yo nya sakana na ba congolais mwindu tout. Yo no sakana na nai. Batu ya est baza ba fanatique papa Etienne. Batu ya est bazali bato bazon ka état de droit parce que ce sont les gens qui ont souffert beaucoup. Bazali bato ba nyoko bi ba perdre ba bien belé batu ya est wana. Bazali déstabiliser ce Congo to telemi le les pour na batu ya est. Fanda na ba véritable batu ya est, ba Rwandais te fanda na batu ya est ya solo et vous allez regretter de balela quand même Tshisekedi ndenga kufa boy. Biso ba congolais ya kini oyo ba congolais ba kasai Tshisekedi akufi en États-Unis so ki matanga ba dikwa est basala ki Tshisekedi wa mulumba eleki ba bikolo mosusu est nini yo ba ina Tshisekedi wa mulumba est nini yo nyako luka tribalisme na kati na ba réseaux sociaux tuti nazana bino tina suka 2018 oyo no ba bokata kingo mais so bokati yango te boye ba nazana bino tina suka pe bo kata wote nzamba azali pour ka ba congolais nyoso basila te bo sakani na ba congolais mingi ya mingi mais ce qu'on a bando identifier Rwandais moko na moko ba eva bazali ba na zoko biba Jésus jina chenda jivu ilunga tuti ofani si famille en États-Unis ya olia ka pondu ba che mafuta mbila na tabato na ngulu na kati na biyazo no sakana na ba congolais pam na territoire na bango ba tuti opération to ebindo ko bana Congo il faut ko sala yango ba soda na bozo tala wana bolingi na bango bu parce que ba yebi na bango Congo bien te ba mercenaire wana ba yebi Congo bien te salaka ke fort congolais salaka ke fort mutu moko na essence mutu moko na omani soko tozo bibebele to teleme sika moko lisanga. Tant que vous attaquez mon tout le monde, boire qu'il y ait sans soit pénissimoto, ou à récupérer ma sas. Tu vas perdre 2 personnes, mais ma sas, tu vas peut-être attaquer l'Iwana. L'amour qu'un esprit congolais. La bande n'a commis la sous-émission à l'îlot. Yellow vidéo, il faut qu'il les Canadiens qui la bouille. Parce que c'est chaud. Na ye na zo luka siko batu nyonso bozali ko attaquer Félix Tshisekedi bozo attaquer Fabi Tshisekedi to bozo attaquer Cardinal Mosengo ngana za na bino droit de réponse ses alliés en émission changement de mentalité. Alors na suki awa la pesi merci ming na ndeko na biso pasi mokonzi la pesi était parce que ya beningati la vie appelle outi na kati ya Congo bandeko babeninga balobi mama Sonia Mbeli pe ni pe sa message na kati émission changement de mentalité parce que ça mentalité le barabo solo na ba victime ba koya ki les 31 pasi mokonzi na mama Anto Motemi kuna na Paris nzamba Congo batela bino bazwa ki likanisi ya kopesa don na bango na bandeko ba koyi na se papa nanga Bruno nzamba pambola pe apesa ki don na ye pour a sauver bandeko na ba kufi. Parce que ngana sepela ko présenter batu ya bongo soko tali ndeko lokola pasi mokonzi azali nde jeune papa oyo alingi fierté non na nzoto ne alataka mais soko moniye na kati na réseaux sociaux azalaka toujours nde to benga bandeko mosusu ba saper mosusu bandeko mosusu bozo zwa conscience boya to sangana na émission changement de mentalité YouTube na biso eza télé maindu bokomona ba vidéo na ngai na Damiral TV.com vous allez site ya maman Daniela na papa Amiral Teams bokota la vidéo o lisusu na Congo suki ça pas maître donnant bokota la moi pas frère na biso agistons nous MK agistons nous et notre frère phrase MK na peso pembote informateur o ya utai koloba dernièrement que ba Rwandais ba ekoboma ba Congolais ezaki faux information ezaki fausse information ezaki vrai ya koyeba sabona que muto diriger Congo siko eza Cameroun. Parce que bato bakufi les 31 bakufi na maboko ya Cameroun na mot d'ordre la Cameroun na Rubero na Jeannette
Kabila lobaka lisu et le côté na kati ya mboka. Ok? Merci mingi lisusu na papa Gustave Chibang. Wazali moko ya ba papa. Wazali ko porter père en plus l'émission changement de mentalité. Vraiment merci na bilo mingi. Merci mingi na bato nyonso de s'adhérer la vidéo ya lelo. Et merci lisusu na ndeko na biso ya dakalala. Wa tongisami na moi santé makasi. Azali moko ya ba papa. Oyo azali pe ko porter un plus l'émission changement de mentalité. Et merci mingi na bandeko nyonso. Merci mingi bandeko nyonso. Émission changement de mentalité, ça pour ça il y a soutien à bino. Soutien to ben comme financièrement, beaucoup tu ko sungape, tout peut beaucoup senga na ko sungape na aide ya repartager message. Et tout me ali boso na biso, to sanga na to zala mutu moko, ba Rwandais oyo to ba Congolais collabo. Ka Emmanuel Ilunga kafanda kia wakati shikishika msusu kangwara na bosa na kango. Katucho kamilotiki ya Emmanuel Ilunga. Kaka biso ba Congolais Emmanuel Ilunga za mbongo za boya. Où nous sommes aujourd'hui? Mutu boba ya créer désordre moko ya tina te na kati na bino ya koyebisa bino ke baluba ba tribalisme, Tshisekedi abomi batu, baza ba tribal, Tshisekedi abomi si batu, Tshisekedi abomi si batu. Tshisekedi alexis Congolais doit droit na ye à se prendre en charge. Congolais e kolokoloba non, yo ke doloba ke Tshisekedi abomi si batu. Tuti. Omandela bomona ina kwasa. Na bobimite me tokoye babino na ba déclaration. Alors diaspora nyonso congolais. Message nyonso bino bomoni ezali koleka. Na bino ba vrai journaliste. Avant ça la chrétienne na mutu fo yeba message mutu fa leka. Bako ya ko chola kana kati ya makila ya bana na biso te. Bako ya ko salir makila ya peuple congolais te. Bako ya ko se crachaka te na passe na biso toza nango. Yako ya ko loba lelo yo ngaka ke do ben ko mobiliser bandeko na est. OK ndo mobiliser bandeko na ba tuchi wana o bino bokota na Congo banyama bato bazanga ba mboka. Boya ko sakana na peuple congolais na kati ya mabele na bango. Ba tuchi elo wana mwindu no wana peza ngo ya ba congolais te. Alors bo sakana na ba congolais te. Et koki Vital Kamerhe oza ti jeune zéro. Mais faut nous so sala na mosala ya punda. Tu n'iras nulle part. Moïse Katumbi nazo travailler sur la plateforme na o tu ko sala. Parce que yo no la sa faiblesse ya rassemblement. Mais yo ko ya la sa force na ya plateforme saliwana. Lancer combo na ngo mais comment na ndeka na se lancer na kati. Tous les Congolais boyoka émission changement de mentalité, focalisons-nous tous dans ce il y a combat ya UDPS. Pourquoi bato bazo kima IDPS bandokyo babomi ba Congolais. IDPS ezali force ya combat ya mboka. IDPS ezali les seuls mboka oyo peuple congolais ko se retrouver, les seuls partis ouais ezali parti ya peuple. Bako sabiloté. Pourquoi bazo kima IDPS a dirigé te? Même Mundela zo kima IDPS, est-ce que koko la msepso ba Congolais l'esprit te? Pourquoi même Mundela Zoboya IDPS les lois est dirigé Congo? Pourquoi Mundela peut imposer IDPS à Sangalara toujours dans la bibliothèque au bas côté la biso na Kachambo? Pourquoi Mundela peut bien à Gabriel Mo qui a été soi-disant politicien à Saint-État à l'Idamé, Moutek Bakafé, à côté de Ben Daïté pour y Sangalara IDPS, Félix Tshisekedi Poani. Ils ont un plan où ils allaient pour déstabiliser RPC Congo. Tous en envoient Nango, puis tous en Nango, peuple Congolais, tous se prendre en charge. Voilà la souki ici, Bino Lelo. Merci na bilonyo so sepela kozala na biso vidéo ya lelo fali na sala ngo mulaika kaboye pour la conscience à peuple congolais média tout bomoni ba ya ba caméra ba passer message à caméra média tout ba limba ben relancer message à caméra ya Moïse Katumbi il faut que za para batuana parce que nous n'avons les peuple congolais n'ont pas besoin d'écouter biloko wana peuple congolais zana posa ya koyeba neni ba tchaka mutumbeli peuple congolais zana posa ya ndenge ni na koko buka pop essence. Peuple congolais a besoin de gagner la coco pour bouca ndako ya Bruno Chibala. Peuple congolais a besoin de un message ndegeni à côté pour kuta na moi si ya Olengankoyi à la tie sans à tumbier. Parce que to comme na moment ya suka au peuple congolais nyoso pas tomboka pona mboka na ni. Peuple congolais a la posa yoka batuchi wana bazo sakana na ba congolais. To peuple congolais a la posa te ayoka keo o mwana moko boya Kivu moko boya bazalaka te tozana bana Kivu awa bien que Paul Kagame Museveni batinda ba Rwandais belé na kati États-Unis pour ba étuver ba Kivusien moi qui vous parle na kuta na réunion ya ba Kivusien ba la maniema ya solo tozala na bango
mutu akosa bino te. Ok, nakutana na bana manyema ya solo solo ona osolola na bango o balelaka mpona Tshisekedi lelo azonga même vivant bakosa bino te batuti nde bango bazosangana na peuple congolais. Voilà, merci mingi Dika Chala namoni bino nyonso bokoti mais to partager ka message oyo ezalaki mobilisation wana ekosala mingi na baofficier congolais botelema bapaster bomoi epai bwatu bokomi lelo bolakisaki ezaki boza na peuple wana oyo basungaka bino bakotaka na baeglise bazokoboma bango bandeko na biso bamusicien lelo na bandi ke bino nyonso mpe boye kose rendre compte ke boza mpe na danger toko mpe wera wana ndenge akotaka na concert lokola boyebi kazaka so pd ya kabila so bmv ya kabila bokopanze pa libulu epuis bobosana te ke fali pupa auti kobomisa italien auti kobomisa pichu falanga na kati ya Afrique du Sud. Fali wana aza na problème sérieux na mama Sonia Mbele nakozongela fali na mikolo koya na kilo oyo otangisi wana esika okoyeba ke moto oyo milukeli na kati ya mboka wana ekosila kote fali na kodestabilize na tout et tout mwana oyo bomisi wana na congolais mosusu bati koboma na Afrique du Sud awa baza bacongolais me boye basuka na bino ezali. Voilà, natiki bino vraiment toyokana na bino tosangana to partager message oyo soki ezali na bato baotélécharge yango soki boyibi yango nakozonga lisusu lobi mpo nasala les mêmes messages eza kaka na motu na ngao ti ekofamba. Merci napesi bino merci toyokani na bino mbala ya nsima nzambe ya Kongo abatela bino lobi to après lobi nazokota na émission ya mobilisation nalobi bien mobilisation mpe sensibilisation ya kopesa peuple congolais kanda oyo bakolokotela ngai arabo ya Moïse Katumbi batobola ye naoluka siko bato ya Moïse Katumbi na baréseau sociaux bofinga Félix nga naza na bino okoka soki okoki te okima médiati telema ndombe yango na moto ezosala siko mosala ya UDPS et UDPS oyo eza kokambama na jamais Kabundu na Félix Tshisekedi yango ekofanda na Congo yango biso bakongolais tout ya diaspora tosadere na parti. Merci, bonne nuit na bino nyonso nzambe ya Congo abatela biso toyokani na nsi. Merci.